Biso bandeko ya alliance ya bapro ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba, baye bakotambolaka solo na maye makanisi maye papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki na yango, tosanganaki lelo mpo na kotala maye touti komona awa na Kinshasa. Tokufeli bandeko ebele ebele koleka mokama. Na yango tosanganaki mpo na koloba na mabota manso maye mazwi makama, topesi bango, toza mawa na bango, tozokabola yango. Tokaboli mawa mpe tosengi na gouvernement basala nyonso na bandeko mosusu bamonani te, na baoyo bazoki, na baoyo baza na maladi, baluka ke toyeba makambo mana mazali motango boni ya bato wana bao bazoki, bao basali. Toza na besoin yango mpo ezali milimo ya bandeko na biso bao bazoki, bao bawei, tokunda bango na ndenge elongobani oyo ezali kopesa bonsomi ke tozali kotosa molimo mpe milimo ya bandeko na biso. Tosanganaki mpe lisusu mpo na kosenga na gouvernement abimisa makoki maye makosala ke maye maleki na Kinshasa mpo na mokolo mwa lobi mazongaka lisusu bongo te, mpe mpo na mazonga te esengeli malamu ke gouvernement azwa makanisi ya koanticiper, ya koyeba ndenge nini tokosala mpo mboka etambola na ndenge elongobani. Ya suka, tosengi na population, tolobi mokolo mwa mitano, vendredi le 16 décembre, na ngonga ya 14 heures, biso banso tokokutana na paroisse Saint-Joseph. Tokutana na paroisse Saint-Joseph, tokokutana mpo na nini? Tokosambela mpe mpo na molimo mwa papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo biso tolati nkombo na ye, tozotambola mpe mpo na yango. Tokosambela mpe mpo na molimo mwa ye, mopema na boboto, mozala na kimia, moto oyo abundaki etumba ya monene mpo na demokrasi na mboka na biso, molimo oyo opema na boye. Tokosambela lisusu mpo na nini? Lelo soki papa Etienne azalaki na bomoi, alingaka kokisa 90 ans. Tokokanisa mpe yango. Tokokanisa mpe lisusu bandeko bauti kowa na maye mauti koleka awa na Kinshasa na mbula ya lobi, tokosambela mpe mpo na bango. Tokoloba mpe na papa ya milimo oyo bakosambela biso na misa, tokanisa bandeko baye bazali kowa na est, na awa na ouest, na partout mpo na mboka na biso, suite na bitumba oyo ba Rwandais na ba Ougandais baza kobundisa biso. Tala maye tosanganaki mpo na lelo mpe mpo na kosenga na bandeko, moto nyonso abengami na kati ya misa mpo na toya kotondo Nzambe botondi, mpe tobosana te kosambela mpo na basoda na biso baye bazali kobunda mpo na ekolo, na ntina te Nkolo Nzambe abatela bango, abatela mpe mabota na bango. Tala maye tozali mpo na mokolo ya lelo, mpe topesi bino longonya mingi. Merci.